sango ya Congo. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Edino image. Ouais. Edino image panza sango ya Congo sango ya Congo ekenda etambola mokili mobimba bayeba nini ekoleka na mboka oyo Congo awe eh, tour du monde edino image panza sango bilili eh, eh, eh. Yekola koloba verite mama Lwambo Makiadi Franco alobaka solo ye Mobuki lokuta na ndoki se moto moko euh, Bana Paris Bana Paris boza na événement monene le 9 octobre na Viry Châtillon boye ebele boye ebele omoni kaka basaki mboka yango bamboka babuloa mboka bakayu nakuti mosala nazoleka nakuta bango na edino image kanga foto tiaka ti abi kulutu lobela lo le 9 octobre na viri chantion boye ebele wana eza dernière kermesse événement do mingi ekoba ebelebele eza te bokomona mna badélégation ya belgique délégation ya suisse to bamboka ebele ebele bokomona bango wana lokola bapolo mas bokomona bango wana barestaurant mbutalobi bokomona bango barestaurant champs élysées mare élysée bokomona bango barestaurant jakarta bavie naso bashiko bamare germain mbili bomona bango jour yango de boye ebele salon facebook bomona mnake no tout le monde bakozala wana salo pa petit na nga maradona maradona kadibu papa na enzo bokomona mna bokomona mokili me bakozala esika wana donc deux fois te donc eza dernier événement et le 9 octobre na viri châtillon merci beaucoup toboyi bato ya bitumba ba coup de tête pa kuna tolingi te nalobi sans oublier petit na nga chic chikito likofi moko nding ntina yolo eh, ba Louis Vendôme bato baolatisa bato mwana kasavubu moto akanga italie akanga paris louis vendôme ye moto aolatisa biso mikolo oyo soki omoni ngai na nzela na moni eloko ya kitoko louis vendôme donc bango tu bakoye ebele na kati ya viri chantillon ocomprendre ah, nabosani te nabosani te afi shongo afi shongo na kati orléans edino image edino image edino image tala kaka louis vendôme louis vendôme naleli quoi viri chantillon viri chantillon à côté de la gare quoi mama manisha mama nisha biso nyonso tu tokomonana wana quoi eza dimanche quoi le 9 octobre mpo tosukisa baterrain nyonso tu quoi epo terrain oyo ekokanga mpo terrain na terrain makambo bilamba donc soki eza elamba te ekoya no kutu te po lui vendome akorige lui vendome mikolo nde eza wana vraiment oyo nga saper oyo nga nabetaka danger oyo nga nalataka soki nini masa na nga sirili kina fumu na forme simoki mbangu ayebi eh, fils edungu silise tala kaka yo comprendre eh, idéologie nde kaka mpe nalobaki nde kaka bandokende na bango tokende na bango kaka mwa mbala akendaka kaka boye Jerry Kwanga tomoni na terrain na Chantillon tokokumba terrain na Villy Chantillon tokozala na terrain na Villy Chantillon hein, epo mama Nisha biso nyonso na terrain na Villy Chantillon euh, Clémence Cléclé Clémence Cléclé tokutana le 9 le 9 wana vraiment ko olinga olinga te omona mpe album ezobima kala te bimystique bimystique ya Louis de Vendôme après tokobeta mwa ese moko ya dimi na terrain chez mama Nisha na Viry Chantillon à côté de la gare quoi ndenge eza na mazembe pa ozala bokoyoka biloko bokosentir mpena Apollinaire Mapota Fanel pa kozala Chéri Kwangata Willy Musheni donc Chic Chikito mpe mwana mpe na ngai Chikito likofi moko ntina yolo oyoki mpena ngingo oyoki mpena mosi kwa ah, naleli ya joboke joboke na mofan bibende Apollinaire Mapota Switzerland Sele Bulakati. Lifanto na nga propre Rabi Rabi Clemence Keke Mado Machuda donc nde eza wana toujours na temps ah, mara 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 kuja le 9 le 9 octobre akozanga ah, sele makambo yango mawa trop le 9 octobre akozanga mawa trop omoni yango ah, vili chantillon quoi eh, collection sika quoi Saint Laurent oyo oh, Yves te Saint Laurent mochinois mochino quoi mochino eh, mochino mochino quoi toujours bleu quoi oyo bazali wa te kua gaudi mami wata kua yo moko ozozwa yango ya mami wata gaudi foulard de te kua mami wata akuta na dida kiese kua didas adida kiadi kua nef sele bulakati oyo akozanga na vili chantillon le 9 octobre ya mato na clémence kekle oyo akozanga le 9 lui vendome alobi silikina fumu na forme Jerry Kwangata, Romain Mukiadi, dans les nefs. Fumu. Ah, Fumu. Mobile Express, ya Patrick Malwavendi. Mobile Express, ya Malwavendi. Bonjour, Bissanini. Hi baby, yo aikufi yo babi grave. C'est chaud. Eza ya koyinda umela umela soki oye na agence oyo te veut dire owumela te. Global Express, c'est Patrick Malwavengi, rue Léon numéro 25, balobi agence ya grave, agence ya monene oyo tozo kotinda bakoli na biso na Kinshasa, bakoli na biso na Angola, bakoli na biso na Brazza. Po koli no ekoma kitoko, il faut leka na rue Léon numéro 25 epai ya Patrick Malwavengi, balobi Global Express suka l'agence agence oyo soki oye te veut dire owumela te mpo na kati ya agence oyo toza na baservice ebele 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 okotinda bacarton okotinda bilamba epuis tozali na service moko ofuti mbongo moto aza na kinshasa kozwa traitement ofuti mbongo moto akufi na kinshasa bakokunda ye kitoko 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 chez Patrick Malwavengi balobi service kitoko soki olingi owumela fo ya na rue Léon numéro 25 na Global Express chez Patrick Malwavengi suka na agence ba mama Paris bana Paris bana Bela bafungoleli biso eloko ya kitoko vraiment ngo iwumela atindaka biloko ne kaka awa mpo biloko ne ekoma kitoko na bakini mpo nga vraiment bacarton ekendaka kaka awa babi lia ndambo tina ndambo vraiment ngo yaliaka ndambo atindaka ndambo ndambo so ekendeke na Kinshasa alors mpo ekende kitoko boya na agence na biso na Global Express chez Patrick Malwavengi rue Léon numéro 25 bana poto boya bowumela soki boye te vedi bowumela te ayibebi yo ayikufi yo mama na agence eh agence ya boye bozwa nanu te yango oyo bamemi bino na kati ya Chateau Rouge eya sika kobunga te rue Léon numéro 25 wumela wumela Edino image tokomona site oyo panza sango ya Congo ayoyoyoyoyo panza sango ya Congo edino image panza site oyoyo panza sango ya Congo emission kitoko ye kotalama panza sango ya Congo emission monene na kati ya Congo oyo ezopesela masolo ya solo donc biso nyonso nsima nango 999 panza sango ya Congo edino image Edino image panza sango ya Congo bana Paris bana Londres bana Belgique bana Hollande bana Suisse bana Canada bana partout panza sango ya Congo edino image bolanda yango po yango eza na makambo ya solo e ewutaka na source edino image papa edino image ye azwaka ntina ya source ata fin fond.